To sotele mawana tusala mabuta na ndako epa itozwa mibiso tozo banda programme na biso ya culte ya lelo Pascal dimanche ya fête ya Pâques et nous allons célébrer le Seigneur, nous allons adorer, nous allons louer le Seigneur parce que il est mort et ressuscité pour nous et par la même occasion nous aurons la Sainte Cène. Après le message, après la prière, nous aurons la Sainte Cène pour communier avec le Seigneur. Parce que sa parole nous recommande de faire autant chaque fois que nous aurons à nous réunir. Yamona Lelo, Ezali Bakou Malabo pour Nabiso, pour Nayo, Yamwepa Ezalo Betena Nzambe Maboko, pour être toujours vivre la fête, il y a résurrection, fête, il y a libération, fête, il y a salut, fête, il y a bonheur. Batu Yamo Kinimo Bimba, Boyembe la Yahweh, Bosale la Yahweh na Isengo. Boya epai na ye na banzembo bo sepela undima ete yawe azali nzambe ye moto asala biso tozali bato na ye tozali ekolo na ye ba meme oyo ye abukolaka boya na lopango na ye pe pona kokumisa ye bokota na ndako na ye pona koyembela ye opesa merci epai ya nzambe na biso baba te azali malamu koleka ulikola ye ezali na sukate et kotika la seko bileko na bileko Yahweh nanguya totondi yo zamala muyo bandi na biso programme oyo ya fête ya Pâques ya résurrection ya vie ya victoire Seigneur totondi biete bande pai na yo pour être toko loue yo toko adore yo totondi biete mate ya lelo zo kuta so pai na yo po yo ndem do inspira kabiso yo lobela kabiso zambe de la biseau que Simba Mouté Manayo parce que yo salut déjà lien alliance la biseau à travers le sang que tu as versé sur la croix Seigneur véritable avec toi Dieu au koyo kamabon de la biseau pétozon di maite offrande la biseau que yamba me paye na yo parce que notre offrande parviendra jusqu'à toi soumissa Manayo pour la nuit. Ton limite est ton bandit, ton recours à malam, ton ressource à malam, et on te le met pas en aïe. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Nzambe oyo tulingi kanda na tango oyo maruba ya nzambe na mukolo ya lelo tuzu yango na mukanda na Matthieu na chapitre 28 tukotanga kubanda verse ya liboso ekwi ndenge ya lubaki boya kotala esika nzoto na ye ezalaki bokende noki koyebisa bayekoli na ye ete asi asekwi pe shiko ya keli boso na bino na Galile, boko mora ye kuna, wale ezali sango na yeli bino. Batiki simetiere mbote na bino, bango bapusa ni penepene na ye, bafuka mi pe bashimbi makolo na ye. Bongo Yesu alobi na bango, bo banga te, bo kende, Kuluba na bande kunangai, bake, bakumona ngai kuna. Amen. Amen. Yesu Israel, ngai na yaki kuboma yangote, kasi na yaki kukisa. Lelo, ezali mukolo monene pona bandi minyozo ya mokili mobimba, oyo nzamba sala. Batu nyoso atako tozali na evenema oye changer ba programme na biso ebele
mais lobi na landaki be formation na Lubumbashi Zambe ya beguise nyoso eza la ba catholique ba protestant beguise de refe ba kusangana ba kosteya sango pour que peuple na Zambe na mukolo oyo e makambo ele ka bongo oyo zonyo ku la biso pe zo ku mabiso nge o monate. Alors, Mokil Mobimba, Ata, coronavirus, Zali ko pesa biso, passe. Mais, Bazali ko kanisa, Ndenge, Yesu Christo, Amemaki, Lobiko, na Mokili. Lobisa, Ba Egypte, Bazala ko pesa bango, Atake, Besklave. E Zala ki ya makasi penza. Kuna bazo sala, Kuna bazo beta fimbo. Na batoyo Bazala ki na kamwa bulembo. Mais boyeba que pas na bango po nzambe abimisa bango en Egypte ezala ki petete nzambe apesa ki ba punition ya ndenge na ndenge na ba Egypte po batika peuple na ye kende na mukine laka me bango balinga wana botango boti esili ngai na kuleka na bandako ya ba Egypte nyoso po na kubuma ndako oye ezali makila na koyeba ke ezali ndako ya Yabana na Israël te. Alors, makila ati basandal. Nzamba lobi, bino bokubanda kuzongi shirabana na bino ete. Po nzambe asala ki makambu ya minene, abimsa ki miso na nguya na yende Egypte, yango to sala kabui. Po na nzambe, esengi laki shakane basala kabui. Pe basala kandenge wana. Yango wana na tongo ya lelo, de l'oba qui était demi message na biso a effet bokele yale na kan si ba mususu kati na bino ba mona ki ye ba pesa ki ye mot pe ba yeba ki ye tango nyonso effet bokele yale azala ko sangi sa ba pasteur moko ya makambo azala ko yeb sa biso ezala ki ete ba pasteur botu ni saka ba missionnaire te ba missionnaire bele bazale bizale mabe bazale na mabe na bango. Mais bon, me kaka kotungisa bango te. Parce que makambo basala na pays na biso, ezali miracle. Ezali miracle. Kume masango malamu, aouta na États-Unis, aouta na Canada, aouta na Angleterre. Aya kopesa sango malamu awa. Ezali ngolu pe ezali miracle. Yo mbara msusu kososola te. Qu'est-ce que cela veut dire? Mais la ligne na yebisa bino ke ngai na sosola ki yango. Na sanza ya février na février ya 1991 tango na sala Canada na Halifax ba invité ngai na teye na église moko ndenge na sala kote yao tango na teye na silisi na moni monsieur Harvey oyo azala ki missionnaire na Congo central tango to bimi abandi kulela na tunie pasteur ozole la pona nini na teye mabe na zoti batu. Parce que y'a Azali Canadien. Y'a l'obité, parce que y'a Azali Bate. Y'a l'obité que l'élo, Azali Moukolo Oyo, Balinga qui bate que l'église Oyo. Comme ça, Pé Azali qui n'a kati na Nanda pour Nzambe tango y'a Azali Mouteya. Alors, tala Nzambe a Zwingay, Nazara Pasteur, mais a Tilingay na Mbouka na Bino na Congo. Na ke Mouteya sang malamu, ko Bino Bobika. Mais tala Bizale na Mbouka na Bisho. Pour le dire, il y a des gens qui ont été mais les malam qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire pour que les gens ne soient pas allés au Canada. Est-ce que les gens qui ont été en chrétien, ya solo ba koko kanisa ata bazana ba problème ba teke église mais na mbuka na ngai makambo ezo sala mayango wana et pa ina bino biso tuke kuteya. Bola taka bien, ba mama bala taka bien. Et si kanyon sou soki oké na pays étranger, mama congolaise, ou kouye ba ye kaka na ilate. Mais pa ina biso, tala batu basali, presque moutakala, soki oké na ba plage. Sang malam, e bixi biso. Sang malam, e na e bebe pou moi. Na chite pon na voye psa bino ke nga yo yo na zote ya. E zana makambo biso to zoye ba. Papa nangai azala ki lisu moko ya kufa. Azala kumona na lisu moko kaka.
mukolo moko na tuni papa pona ni lisu na yo na zali na mwana muke ezalaka moko kaka moko ezalaka te ya lobi na 1915 bitumbe yaka na mbuka na biso bitumba wana babandi batu ya mbuka msusu bazobu nisa batu na mbuka na biso babeti litorotolo ye kushi kuzuangai na lisu yango lisu na ngai kufaki lelo yoko kukulungwa kasangulu okei na sonabata okei na mbuka nyoso yo lingi librement mekala ezalaka boite sango malamu nde mutu esali tango batu bayoki baye kumemira biso sango malamu sang malamu wana ebongo ni bizaleli ya batu kubunda bibi makambi ya pamba pamba ezangatina elungwa oyo batu bayokaki peka bake kute ya batu msusu bana na nzambe bisu bakisu ya sebeko oyebi tubandi musala ya nzambe awa na kisasa na 1884-1885 Ben oyo ezali parmi bandako ya liboso na 1992 tango nazali representant légal nalingi koyeba statistique ya ba chrétien na sebeko na ville ya Kisasa ba néo apostolique bazalaki 450,000 awa kaka na Kisasa me biso batu na sebeko moins de 200,000 est-ce que tokendeke makambo tozoyoka Yesu ayebisi yemo kwa yebisi basi bokende ko yebisa ba yekoli nangai ba yekoli angel marobi bokende ko yebisa ba yekoli nangai tangwa kutane na bango na Galilee ayebisi bango yete ende na mukili mobimba boko misabatu ya bikolo nyoso pe minoko nyoso ba yekoli nangai posa na Yesu Kristo ezali ete mutu yekoli Mais bima na barabara atatangu tozalaka libre tozobondela wakamwa ndambo ya 500-600 personnes mekene na barabara de milliers et de milliers Kisasa ezali na plus de 13 millions ya bato biso na sebeko 500 milité pas même 1 million nini tozosala na paki ya lelo message yete kende kuyebisa ndeko na ngai kende kuyebisa mususu Ete Yesu azali ya kusekwa azali na bumoi ye mutu azosala ke biso tozala malamu eske tokendeke soki tokendeke te tobosana lelo ezali mukolo malamu tokende koyebisa bato mosusu ete Yesu azali na bumoi azali kusenga bato nyonso bayeba sango malamu oyo sango malamu ezali nde lisekwa tika kolo apambola maluba na ye amen bondela Yawe nzambe na biso na Pâques oyo ya le 12 avril 2020 pona biso olingi ete sango malamu oyo toyoka banda kala oyo ba Amerike ba memela biso depuis 1884 awa na Congo oyo esalake bizaleli mabe tuzalaki na yango bereto tika Pe batu bayoka ki sango na ebandeli batika ki 500 personnes bazala kobongola mitema pe bazali kozwa batisimo ezala na sona pango ezala na sona bata ezala na kikongo na vanga partout sebeko azala ki koyamba po sango malamu ezala kokende batu bazala kokabula yango kolosunga biso kolongwa na bulembu Oyo biso toyeba tofandisa yango na mitema ya biso moko. Me tozwa. Na biso pe asunga biso kote ya sango malamu na bato oyo bazana yango posa. Nzambi merci parce que yo lobaka na pamba te. Yo oyebi ete bulembu ekota. Pe biso toyeba tofanda na biso. Iko kende te koyebisa bato mususu. Tika maluba na yo yango azala wana Congo azala na tika na Congo ayeba kupartage maluba na yo luku pe masanzoli ezonga mboka na yo pamba te yo obongi na yango na Congo na kisi kombo na elonga tubondeli boye amen, amen.
les habitants de la vie, pour te soulever les lambeaux de la vie. Tous ceux qui sont en offrande, tous ceux qui offrandent, tous ceux qui offrandent, pas être aux alliés pour l'âme pour l'offrande. Et tu peux savoir qu'à mon avis, tu peux m'amener à ton côté, mais là, tu peux aussi sa service à l'âme. Sans Oyoto, il y a Pâques pour les alliés, vainqueurs à cause du sang de Jésus. Au Tikala Molongi, dans ma Kabunyonso, Zambé, Alongi, Sayo, Kozo, Bundayo, mon côté. Et voilà, ma Yves, c'est la plus chère alliée, Lobby, toujours continuer semaine d'Abisso, toujours continuer ma bonne de l'Abisso, parce que ma culte est suspendue, mais l'église est à Mokangamate. Toujours Yamba, la Babiro, mais Lobby, tu en as le dit pour Christ. Nous avons le déprocesse en ligne. L'andabiso na Facebook, na WhatsApp, na YouTube. C'est Beko qui tambo qui me fout là au moment d'abiso. Na 9h, rendez-vous na Monsieur Zali. Mercredi, na 17h30, rendez-vous na Monsieur Zali, la compte à ma cellule. Et vendredi, na 18h juste, programme na Monsieur Zali, la compte à Sinaï. L'andabiso na ma programme Oana Nzambe à Kopambo, la Yuna Zongeli. Lundi, na 9h. Pour la compte, il y a lundi pour Christ. Mercredi, à 17h30, la compte, il y a ma cellule, la mission. Et vendredi, à 18h juste, la compte, il y a Sinaï. Voilà, tout le monde s'en a été à rendez-vous. Voilà. Oyonios, quand ici était, à ce moment-là, à vous parvenir, nous sommes offrandes, la yé, dîme, la yé, action de grâce, la yé. Numéro, la mission à MPS, après la petite de la mission, on a voie électronique, les amis. 081-548-9014. Paye Orange Mani Zali 085-918-7059. Nazongeli MPSA Zali 081-548-9014. Orange Mani Zali 085-918-7059. Simi par rendez-vous Oyo Penzabe à Koyeba. Pambo la biso, tango de miko sur la pasteur, la numéro à ma pasteur, Ezali Amoye. Ya révérend Kaba, Ezali pasteur titulaire, Ezali 081-748-9014. 081-748-9014. Ya révérend Mafou, Ezali 089-89-255-97. Ya révérend Matsol Ezali 089-94-00-202. Voilà, ma numéro est ma pasteur, ma mission. Quand on est sur la poussée à Rousselora, ma mobile, et ceux qui ont monné des églises au Koutan Nabango, chaque jour, ma bureau, la poussée à Rousselora, il y a qu'à trouver ma bouillon baillou. Manda Koto, trop à l'habitude, où il y a un bon de là. La libota, Sandi Sabana, Sambela Yomo, Sandi Sandibota, Toko, ma poussée à la culte en famille, Pézaba, ou pas mon mission. Tu vas pouvoir respecter ma mesure d'hygiène pour nous amener à bon babiso malade. Donc, c'est ce cas. Et pas arriver à nous ça. On a beaucoup de babiso dans le moment où il y a cette scène.
Alubana Yesu tangwa leisa kibato plus de 5000 personnes Yesu akayi kupema me bato babandi kulanda yi Jean ayepsibiso na mukanda evangile na ye na chapitre 6 verset 53 na 54 alubi boy Yesu azungiseli bango Nazali kulubana bino ya solo soki bolei nzoto na ya mwana na mutu te pe soki bomeli makila na yete bokozwa bomoi ya sekote mutu oyo akolia nzoto na ngai pe akomela makila na ngai akozala na bomoi ya seko pe ngai na kosekisa ye na mokolo ya suka bana na nzambe toliaka Yango apôtre Paul alobi na 1 Corinthiens chapitre 11 verset 23 na 26 alobi Yemoko Yesu mutu atinda kibiso koliaka nzoto na ye pe komelaka makila na ye nde yango mutu epesa kabiso makashi yango mutu esalaka kibiso na ye tukuma mutu moko Yango wana ezali na bato ebele bandimi ebele asali na makambo te asali na probleme te lingomba bimisi ye na egisi te me azolia nzoto na Yesu te azomela makila na ye te ezali etinda kuuta na bapastere te parmi ba ordonnance ba ordre oyo nzambe apesa Yesu apesaki ezali yango batemu mpe kolia elamo yango wana bandeko na ngai momesano oyo tobokisa yango te Tusalaka yango tango wana situna tango ya pak basalaki na mesa apesaki mitindo koloba ete bosalaka boye tango nyonso mpona kokanisaka makambo minene oyo ngai na sala yango wana tokomona ete na butu oyo tango asalaki na mesa na bayekoli na ye azwaki lipa sima ya kokata yango ayebisaki bayekoli na ye bolia oyo ezali nzoto na ngai mpenza mpe bosalaka yango ntango nyonso ti mokolo na suka nsima ya kolia azwaki kopo mpe alobaki oyo ezali makila na ngai mpenza ntango nyonso bosalaka boye mpona kokanisaka ngai ezali boyokani ya sika entre bino na ngai motu nyonso oyo asosola mpe aliaka elambo Il faut y mettre les animaux yokaniasika, yona ye, au salon à Jésus Christ, mais au Poroyasuka, l'agent à l'obi, à cause que ça yon, na liwa, au Poroyakuya, au zone de la Hawa, au bon de l'État. Nous avons la biso, na miso na yo, biso de Zalia Kokokata Mokete, yonde moto Kutsaka biso. Tango to liaka nzoto na yo, tango to melaka makila na yo, osupetula kabiso pe, okumisa kabiso pembe, lukuna mabanga na mbula. Nzambi na nguba oyo, oyebi eta dami ya moko na moko kati na biso. Yango wala to zali kusenga yo, limisa biso na mabunga na biso, petula biso na makila na yo, ekumela biso, ekulia biso elambo oyo, na mesa na yo,
Zambe tika yetonga banzoto na biso baby soto tika laka tango nyoso na makalisha kuyemba yete na nzela ya liwana yo na nzela ya liseko na yo biso tozwa bomo inaseko lukumu ukembo pema sato liepai na yo pambate yo bongi na yango na kumbu na kisu kumbu na ilonga tubondiri buye. Amen. Amen. Et comme il tambo, Reverend Mouzao, Azana Biro et Pasteur Kaba. Pasteur Kaba, Azali Awa. Reverend Maf, Azana Biro, Naye, Nadia Kremoko, Moko, Bengai Pena Biro, Nangai. Voilà, Pasteur Kaba, je suis en place Awa. Et Biso, toujours sur ma place, dans ma bureau, au Moussis. Pour mourir et vivre.
De Pâques et la Sainte Seine, la table du Seigneur renforce la communion de ton Église avec toi, notre Seigneur. Maintenant, ô Dieu, que l'amour de notre Seigneur Jésus-Christ, la grâce qui nous vient du ciel, et la communion par ton esprit soit le partage de ton peuple. Nous déclarons la paix, nous déclarons l'amour, nous déclarons la communion au travers le monde entier. Recevez donc la bénédiction de la résurrection. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.